Yvette Kalombo ozwi penza temps na yo osalela baronne video kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko donc moto abetaki yo asi akende kala kala donc motu bakabolaki mpe deja depe obandaki koyoya nakobeyayawa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo. En plus des vidéos ozolobela makambo mosusu na video mosusu okoti na susu mpona la baronne vertige nini ozwi olingi mpe baekrase yo to ndenge ozoya mpe ozolobaki moto abetaki yo sakendaki kala yo ti sika ozobundana Yvette Kalombo salela age en plus oza na chance ozokola te ozozalaka na age ozalaki na 63 ans salela age na yo 63 ans eza age oyo maréchal Mobutu atikaki biso patela age kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko donc moto abetaki yo asi akende kala kala donc motu bakabolaki mpe deja depe obandaki koyoya nakobeyayawa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo. mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonnette mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebe mbote basainte Anoirite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko donc moto abetaki yo asi akende kala kala donc motu bakabolaki mpe deja depe obandaki koyoya nakobeyayawa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo. Yvette Kalombo tala moto akosa yo te ntango ozolobela makambo ya politike omeka kotakela baronne soki olobeli politike ezosimba te komitungisa na yo te tala kaka banda obanda kosala makambo na vi na yo sosala likambo nini efuta yo eza te osali kitchel local efuta yo te oye kosala kitchel na niveau ya Kinshasa efuti yo te osali kitchel national ti bato bautaka Lubumbashi Kananga Mbujimai efuti yo te okoti na kitchel international oke Braza na bato bazwa kozwa na ville esukeli yo osali bande esukeli yo oleki na émission na Congo mikili yo moko leli bapasi
42 kara. Muto beta ki asia kenda ki otira yo bunda yo mozo pepula bazelo yo mokolo. Do muto beta ki asia kenda kala. Wala eza kozala komilinga. Parce que beta iso kala. Do muto bakabola ki peneza. Bebe wanda ki koyo ya. Nakombele ya. Muto beta ki asia kenda ki bitumbese sila ki kwa. On est concentré à l'essentiel. Psaume 35 ndemaram. Congo mikili yoki somo batie yo titre Sodome et Gomorre. Siko loba penza bien. Osilisi ba classe. Osuka na papier na feuille na loboko. Okoma mutaba challenge. E futi yo pete. Na bato ba osa ba challenge na ba terrasse. Bazo tira bango mbongo. Bazolesa bana na ndako. Oye awa na équipe nationale Karine Mokonza bénir yo. E matisi simbi yo. Okomi ozali. Donc, o efuti yo wana efuti yo tokobenga wapeka efuti yo te. Komatano matika pona bénédiction. Nguye leki makasi. Kozala pemela Karine Mokonza. Alors, yoto sali makasi. Pouvoir à Karine Mokonza. Moute matisi yo mukie wana. Komatango po mati olobi tika na malosala makambo. Osali makambo. Koloba bien pona la baronne. Bénédiction so kende kaka. 42 kara. Muto beta ki asia kenda ki otira yo bunda yo mozo pepula bazelo yo mokolo. Do muto beta ki asia kenda kala. Wala eza kozala komilinga. Parce que beta iso kala. Do muto bakabola ki peneza. Bebe wanda ki koyo ya. Nakombele ya. Muto beta ki asia kenda ki bitumbese sila ki kwa. On est concentré à l'essentiel. Psaume 35 ndemaram. Ezo memo biezo simboka équilibre. Empire bakuba. Mexico yo. Tango pesaka la baronne Mukongo. Okena simoke luka makambo. Oteka la baronne. Tango batuni yo to balobi na biso. Bakamarani nao. Tolinga kwa ideo te kozana ote. Poto mona kyo na Karine. Wana yo po bimi. Yoda na Pierre en même temps. Teka la baronne. Wangana la baronne. Te ngana zalaka na ete. Tango bozo mona biso wana. Kaka 2 minutes a caméra. Na leka ipe kuna paraza. Na gena ozo logo na ngai. Kale somo dina na tika ikuna. Ozo wangana na nini. Tango kosala bongo. Efuti yo pete. Yo mutulika mo efutaka ote. Ale oye awawa. Oyina nina la baronne. Oluki makambo komise nemi. Poso kana ekala. Oteko lobite. Siko na salango ya munene. Ekofutanga. Osali yango munene. Bapesi yo terre. Olobi mama futaka nde boye. Batindeli yo bambongo. Olobi mama. Koteka la baronne. En tout cas. Eleki nengi Yuda. Atekaki nkolo Yesu. 42 kara. Muto beta ki asia kenda ki otira yo bunda yo mozo pepula bazelo yo mokolo. Do muto beta ki asia kenda kala. Wala eza kozala komilinga. Parce que beta iso kala. Do muto bakabola ki peneza. Bebe wanda ki koyo ya. Nakombele ya. Muto beta ki asia kenda ki bitumbese sila ki kwa. On est concentré à l'essentiel. Psaume 35 ndemaram. Tala mbongo ndenge zoya. Na emo zyo mbongo apoto.
obeti baka batindela mbongo yo te baloba noka nde balobaka na basous-marin oye kosukisa na baron yo osali mpe timino Amérique nzoka ezalaki kaka mbongo ozwaki okendaki na boutique na alimentation ya Bedachou na supermarché osombi lipa pain coupé chasse nango bakoma Amerika yo loti mbala moko neti yo bokoma Américain po le lipa wana alors ozwi mbongo ozwi lopango makambo lukutu oyaki nango efuti yo mpe kaka te mbongo bisi ekendaki eyabiyani te babengani yo na ndako babwaki yo biloko pai bakabelaki yo terrain nanu kuta otongi te mpo baya kobuka yango baloba bisiko batongaka te me bungi okende boye ozeba terrain na yo te otuna moto yango alobi luka kaka luka Yvette luka terrain nga na koyeba yango ya otikala so na terrain te kombo mama lupango soko otangi yango eza kaka oyo bondelaka babimiso te tour oyo babwaka bamatela no te baponge no te libanda tala soni oyoka kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko moto abetaki yo asi akende kala Wala eza kozala komilinga kala motu bakabolaki mpe deja ndepe bandaki koyoya nakombelelayawa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo sikoyo yo moto aboye oye émission moko na Facebook na yo oloba mpona la baronne okoti na oyo ya mibale lobela politique bakisa susu la baronne na kati bibi kapinga soki efutaki ayebi mosala abanda mosala na mpe kala eloko eza komanke bénédiction akutana na la baronne puissance oyo ezalaka pa ya la baronne ebénir ye ebénir ye na okompara ngo na ya kolo yesu masiya te me la baronne mpa baya beniraka ezala oza na mbongo abénir yo ezala okomi na mbongo koleka ye akobakisula babenediction kolo yesu abénira bapierre baaki na babato bapeshere lazare moto ya mbongo akosakana te mastane kutu dans la baronne oyo ndenge ozalaka na souffle wana eza ya nzambe na partout bando oyamba yo mpo na la baronne kaka kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko moto abetaki yo asi akende kala wala eza kozala komilinga kala motu bakabolaki mpe deja ndepe bandaki koyoya nakombelelayawa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo oza na pouvoir na ye me sikoyo nyonso bazopesa yo ezofuta kaka te mpo yo libabe eleka yo na niveau moko ebundanaka na pouvoir ya la baronne pouvoir ya la baronne edominaka me yo lokola yo moko oyebi ozali bo yo moko kaka te na famille no oyebi en tout cas ezala topesa mwana te ezala kaka na yo moko nazolobaki ndoki epuis sikoyo ya kolobaki
moto abetaki yo sakenda yo beta te oya rando awa oza na 1000 biloko okomaki nango 2000 olobi de ya lukuta moto kuta okango lukuta za te kaka bemission yango yango moko ekanga o lukuta omoni soko olingi okosela moto likambo sala émission ya 10 minutes yo beta live 2 heures de temps ata lukuta pamba esimbi yo kaka te okangami lukuta kaka de bande donc yo soki rando wana obenga mo bitumba donc yo bunda te omikweya yo mokao sa neti okoti na ring Karine azo prepare alinga kota Karine kolinga mataka na ringi boy yo kwei boum kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko donc moto abetaki yo asi akende kala Voilà, eza kozala komilinga parce que beta iso kala donc moto bakabolaki mpe deja depe bandaki koyoya nakombeli ayowa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo arbitre aninga ningiso boye ozolamuka te arbitre atuni bata osala ndenge nini balobi me siffle se bandi babe mosuna akoti eki te babi wi siffle mpo wana ata koti ya kolamuka te baninga balamukaka ata 3 minutes ata quelques secondes yo ti lelo na olamuki te soki osusumuki na ndoto olobi moto abetaki yo sakendaki ezobunda na yo me oza toujours ya kolala oza na kao par terre oza mpe na koma te ozoyoka oza na kao na mabele mozoyoka mamuto oloba yango soki okozongisa moto abetaki yo sakendaki yo kuna bisika tikali ozobunda Kalombo Timbi Lokos oza par terre kara nde kara moto abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko donc moto abetaki yo asi akende kala Voilà, eza kozala komilinga parce que beta iso kala donc moto bakabolaki mpe deja depe bandaki koyoya nakombeli ayowa moto abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo arbitre akei azongi ndako la baronne azani mpe na ndako basupporter mpesi bakendaki na moto aza kosimbela esu emesa akendaki nani abengako mama miri malika mani azwa ta na ye te bakende kutana na jo mystique kipekapeka kapashi aya kokutana na yo oza ya kolala malika yaki wana bisi kolala ayamba yo 2 fois na kao wana kaka ozolobaka na ndoto malika tali me motu alala boye na mabele kawa boye isazika na koti eloko akei wana yo mpe na kao na oloba lisusu te si nalobi mozo kontinue koloba kao samba beta yo olali na ring meme kolia fo bakolesa ko na basone ondire mutana na koma ozopise mpe kaka wana na ring yo eloko kosala nde telema
telema soko telemi nano okoki nano makambo okokaka te wana tolobi sikoyo nde oza prete kobunda me ndenge oza wana soki labaro na ye ndenge ye mwa alobaki ezaka pani ata yo mpo oza deja ya mabele na bakao akoya kaka niatio bakangi labaron lokolaki ye ozomona te eza grave mpo na yo tokani nabengi yo Yvette Kalomo soko ozoluka labaron abimisa o ngusu alors labaron te mutu akotisa o ngusu wana yo moko boyebani na ngusu na yo ciao kara nde kara mutu abetaki yo asi akendaki otikali obunda yo moko ozopepula bazelo yo moko mutu abetaki yo asi akende kala Wala eza kozala komili ngai. Parce que beta iso kala mutu bakabolaki mpe deja ndepe wadaki koyo mutu abetaki yo asi akendaki bitumba esi esilaki kwa on est concentré à l'essentiel psaume 35 nde makambo soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza iletre nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza iletre nabota bana bakizengi soki kipe eleki na komivuzula naza na mabe naza impoli naza ndoki naza songisongi naza iletre nabota bana bakizengi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakali Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nya ba danger donc ba santa longola zaki ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekati sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakali Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nya ba danger donc ba santa longola zaki ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekati sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na bakalina kelenge ya combat, Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba ça tolo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.